tozalana esengo ba papa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia maloba nyonso ba papa bazaki koloba même le bon moment à 21 et c'est pas la bino biso soki to lukango to lukanga na maboka banani bino ngana za pre o ezali ke ba papa ba lubaki te o e lobi nkamba bi o e komana na nkamba mokili mobimba fo ba landa yango ba yoka yango aloba ka bi aloba ka tuko ko kisabilo ko na to ko kisate e bandi deja monde fo ba landa ba yoka kamba alobi nini Pour lui, ma banane va ouvrir mes sangs. Il sort La chapitre 15, la verset 58. Corinthiens 15, 58, c'est le bina biso boye. Yango wana bande konangai ya bolingo. Botia molende pona bokwe ya te. Bomi pesa katango nyoso na mosala ya nkolo. Boye bakayete, pasi oyo bomona kana mosala ya nkolo, eko kende pamba te. Na kombo ya tata, mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Tobondela. Na bolingo na bino misatu ya bule tata nzambe nkolo na biso Yesu Kristo tata molimo mosantu. Tozongisi merci mingi nzambe na biso na maso si kosalela biso wuta ntongo etani ti tokomi na ngonga oyo. Papa tokotaki na kati na esika oyo oyokaki kosenga ya mwana na yo moko na moko. Ekoti biso awa papa, moko te azali mopetu, biso nso zali basumu ki tosengi obulimbisi. Ngonga oyo nzambe na ngai papa simoki mbangu kiangani. Tobengi yo yaka, zala na biso. Ngai muumbu na yo na ponami poete, na pesa bana na yo bileyu na yo ya mulimo. Nazala kaka simple estrima. Yo moko nzambe na ngai kota kati na ngai opesa bana na yo malako, oyo bongisi na bango na mokolo na lelo. Kotika ngai pamba te, ngai pepesa ngai ya ngai po ete na mokolo na suka na kukakozwa kobikisama. Tosengi na yo papa, asiste biso. Bengana mungu na satana aza na mosika oyo akopesa kapongi kati na bana na opote bayo kamala kuna ote. Kimia na yo wimela kati na biso na ebandete kino suka na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Tozali na kati ya continuité ya feti ya bana ya banganga nzambe. Pamba te lelo ezali 3e jour ya feti na biso bana ya banganga nzambe. Tokotaki awa toyoki ndenge banzembo esili koyembama. Banzembo nyoso oyo esili koyembama awa ezali inspiré na ye moko tata nzambe. Loyembo oyo biso tosili koyemba. Il y a 78, 18. Kuna bayebisi biso. Balobi na biso ete ezali Matei. Matei eleki bongo na nzela na loyembo. Banzembo yango eyemba maka 150. Kasi, mingi bakochaka yango na kombo ya David. Banzembo eyemba maka mingi epai ya David. David ye abalaki kosambela nzambe mingi na nzela na loyembo. Ye azalaki moto ya yambo mpona kosanzola nzambe pe kosambela nzambe na nzela na banzembo. Yango wana ntango nyonso toyokaka na tata mokonzi na bule aza koloba na biso koyemba ezali kobondela mbala mibale. Ayebisaka biso sekele ya loyembo. Tozalaka mingi na koyemba ka banzembo po ete
Tangu yo zali ko yemba, ozali deja concentré na kati ya banzembo. Atali kambo moko wa mabe na kati ya motema na oko kanisate. Pambate yo maele na onyoso oko chaya yangona lo yembo o yo zali ko yemba. Banzembo yango ezo makasa 50. Kasi 100 eyeba na kabatu oyo bayemba ka yango. 50 eyeba na kabatu oyo bayemba ka yango te. David ayemba ka 73 nzembo. Asafa ayemba ka 12. Kola ayemba ka 11. Salomon ayemba ka mibale. Moïse ayemba ka moko. Etani pe ayemba ka moko. Epa ito wutu ko yemba nzembo yango mtu ayemba ki yango ezalaki Asafa. Asafa de ayemba ki nzembo oyo aloba ki na bande kona biso boye. Nakati na lo yembo oyo nako bimisa makambo. Oyo bakoko na biso basalaka. Bakoko na bango basalaka nini? Basalaka makambo ebele. Oyo ezalaki ya malamu. Soki okiti na se ya nzembo yango na tala 5e verset na yango. Okokuta kuna na ebalobi likambo ya mibeko o tata Nzambe apesaka na bana ya Israel. Biso lelo na kati ya ligomba. Tozali kokanisa bakoko na biso bamonaki pasi na kati na lingomba oyo po ete kwa kotelema. Base sakrifiaki po ete musala ya tata Simon Kimbangu ekene na kati na mokili mobimba. Biso tolobi batata na biso base sakrifie na kati na lingomba oyo. Bapesi mapangu na bango po ete bako kwa kotia lingomba ya tata Simon Kimbangu. Balomwele bango na kati ya bako ngo bakeyi na bango tekine na Lubumbashi bakeyi kokufela kuna. Pona nini balingaki likambo ya tata Nzambe ekwe isamate. Yango bamipesa ki na tata Simon Kimbangu. Maye o tata Simon Kimbangu asala ki. Yango bakoko na biso bayebisa ki biso. Pe yango biso lelo tozali kolanda na sima na bango. Soki tata Simon Kimbangu asala ki likambo ya mabe. Bele bakoko na biso balingaki kopekisa biso na kati na nzela oyo biso bana bakoko na bango tolandi. Balingaki te tokozala na bango elongo. Po ete pasi elekelaki bango. Kasi lokola ezalaki likambo na tata Nzambe atiaki yango. Epai ya tata Molimo Mosantu alobaki na ete na kopesa yo batu bakopesa yo maboko kosala na bango. Nde bakoko na biso banzimaki. Kopesa nzoto pe milimo na bango na misala ya tata Simon Kimbangu. Bakufi tolo baratango nyoso. Bakoko na biso bakufi pauvre. Na tina alikambo ya tata Simon Kimbangu. En échange lelo biso to mitala. Eske bakoko na biso batika kimboka na biso bayaki na bamboka o lelo biso to ye. Bayaki yango te. Yango wana tolo bakake musala ya tata Nzambe ekufa kate. Musala ya tata Nzambe alobaka na biso ata soki boboyi koyembelanga mabanga ekoyemba. Pona nini kotalisa ki azali na nguya ya nyoso. Eloko moko Nzambe alembanaka ezali te. Pe ndenge tozaboye moko na moko azali na likambo o tata Nzambe atiela ye. Tolobi kaka te ke na bana bapasteur tolandi batata na biso bazaki bapasteur te. Nzambe aza na fokasyon na ekati na biso nyonso te toza na kati na esika oyo. Moko na moko, ayebisaka Nzambe pe nakokita po te nakende kopesa yo maboko naza na musala na kosalela yo. Lelo yo ozali moyembi, yeba ete tata Nzambe aponaka wuta na likolo. Angelu na ye akitisi yo na se po ete oyoki kopesa ye maboko na nzela na loyembo. Yango wana ngai na yo tokangamaka, surtout lokola tozali bayembi. Moyembi yo koki kokima ka repetition te. Tangu nyoso tokendaka na nkamba, tata Molimo Santu aza koloba na biso. Bayebisaki ngai, mingi bazali kokima repetition na kosi bien na lobulu ya solo. Biso pe tokima ka tobelelaka papa ya solo, makambo ya solo. Kasi alobi na biso bokima ka te, bokendaka na repetition. Koyemba ezali kobondela mbala mibale. Donc yo moto ozali koyemba. Ezali inspiration ya tata Nzambe a pesi yango a travers moko na biso. Akitisi maloba na ye po ete toyeba nini oyo ye alingi. Yango wana ngai na yo ozali koriste mipesa na musala na yo. Yeba valeur ya nzembo oyo yembaka.
to chaya banzembo na biso na esika na yango tangu yo za koyemba nzambe moka lobito za kobondela mbala mibali tangu nga nazali kobondela ezali likaniso nga mo nazo utana wana kata motema nazo yebisa ya nzambe kasi o ezali inspiration ya nzambe uti likole kiti to bongisi yango to bimisi yango na miso ya bato bayo kama loba nini o tata nzambe a inspiré na moko kati na biso pote to kwa kobimisa yango bato bayo kama loba yango wana ngai na yo to lingaka koyemba na kati na koyemba nde tata nzambe akufuta ngai na yo ya lobi musala pamba na likambu na ye ezalite ya solo na kati ya mboka o to zali koyemba na biso ezalaka na mukolo moko tozaka kana mukolo ya samedi 5 jours mobimba tozana makambo tokene toto kene kosalaka me ya pesi biso kaka mukolo moko to se sacrifiaka na mukolo moko kaka wana pe ezali mukolo mobimba te ezali kaka na ngonga o ba pesa kabiso pote to bonisa nzembo o to kokumisela tatanza mena mukolo na yenga yango wana ngai na yo moyembi to tika kokima ka repetition ezali malamu te tata na biso tango nyonso tozomata na ngomba na ye ya bule akene kotuna kabiso banani oyo bakima ka repetition ezali malamu te ye alobi na biso yo sikoyo soki oye te angelu tango aye aye kotala esika na yo ozali te akokote yo nini absent sikoyo totala meme na classe soki baabsence eleki ebele eske mwana wana akozwa na classe akozwa te donc musala oyo ndimaki na likolo epai ya tata nzambe ete ngai na ndimi kokende kopesa yo maboko na ozala korise na bana koyembela yo sikoyo na esika na yo wana nani aza koyemba boza kopesa badirigant pasi malamu to tya banzembo na biso na esika yo ponami ozali koriste kendaka ata na mwa moko soko mona na tambala mibale eza kolakisa ete oyo azali korepondre na likambo ya tata nzambe na posa ya tata nzambe lelo toyeboye likambo ya liboso ebandaka na biso banzembo tosanzolaka tata nzambe sikoso oyo bayembi bazali te tobandi na matei inspiration na biso ekokende pamba malamu ngai na yo koriste tomipesa mokolo moko kaka na mboka po to bapesi biso ezali ka mokolo na poso tomibongisaka yo moko oyebi deja ke nayebi ke na ngonga ya 15 tobanda ya repetition ntina ngonga ya 18 toza kosilisa eza na bangonga ebele etikali mpo okoki kosala makambo mosusu osoprepare na yo mpo eke mokolo na yenga oyo akopesa yango epai na tata nzambe kuna nde esengi biso kuna na mokanda na nzembo esengi biso totosa kokende koyembelaka tata nzambe toleki bongo na mokanda ya mibale totangaki ezali mokanda bongo ya kozongela mibeko mbala na mibale kuna ezali na mokanda na Deutéronome na chapitre 5 na verset 1er tina 21 kuna mibeko zomi ezali mokanda Moïse nde mutu akomaki yango na mokanda na Exode tata nzambe tango bana ya israele bakomaki na moi de sinai nde tata nzambe apesaki bango mibeko alobaki nalobaki na moïse ete moïse oyo ezali libota na ngai nabimisi bango na kati na bowumbu kuna na egypte ndenge bakomi awa kokende na mboka elaka esengeli batambola lolenge oyo ngai nalingi batambola ndenge tata nzambe alingi nde apesaka moïse mibeko atangelaki bana ya israele mibeko yango atangelaki bana ya israele ya solo bana ya israele bayokaki ndenge tata nzambe apesaki mibeko wana kasi kokende mpo na kokende kokota na mboka elaka na nzela moïse ntango adeplasaka bana ya israele na nsima batikalaki kozongela makambo na bango nyonso oyo bautaki nango na kati na egypte donc oyo ya mabe baluki nzambe na bango ya ekeko basali bazali kokumisa nzambe wana babosani ete tata nzambe atangelaki bango mibeko zomi ndenge nini bakoki kozalela elogo na tata nzambe bango babosanaki lokola moïse azalaki lisusu te nde moïse tata nzambe alobike zonga kende kotangela bango lisusu mibeko mbala mibale bakoka koyoka ndenge nini oyo ngai nzambe nalingi nde ntango wana moïse ayaki kotangela bango mibeko mbala mibale lokola oyo ya liboso ke boyokaki yango te
Boya toke nenga ina bino epa inzambe azali pote bino moko boyoka. Bana Israel bako kakite kopusa nepa inzambe azalaki. Moïse nde azalaki na kati kuna yebisi bango kuna na kata mokanda oyo. Boko kaki kobata na ngomba te. Bozalaki kokima pona nini bozalaki komona moto. Nzambe azalaki na ngambu bino na ngambu ngai ni azalaki na kati kati. Nzambe akoza kopesa nga maloba nga nazo kokomisa epai na bino. Mibeko yango ezali pona bakoko na biso te. Bakoko basi bakufa ki mingi bakufa kana nzela. Pona kokoma na bango kuna na mboka ilaka. Ezalaki pona bakoko na bino te. Ezali pona biso bayeto zali awa na bomoyi. To yoka oyo nini tata Nzambe azali kosenga kati na biso. Yango monike bazongela bango lisusu mibeko wana. Pona nini ba yoka lo lengeni tata Nzambe alingi de bana Israel batangela ki bango mibeko bazongela ki susu mibeko zomi o batanga ki liboso na Exode ndenge to uti kotanga yango na mukulu na lelo basali biso rappel ya mibeko kuna na kati ya rappel ya mibeko mibeko nyoso ezali na biso tina na kotosa yango po ezali 10 soki olongoli 1 otikali na 0 Nyoso esengeli na ngai na yo kotosa yango. Nde mobeko tolingi kobete na 7 na mokolo na lelo. Awa ezali na 16e verset. Ezali mobeko ya mitano. Oyo balobi na biso ete tosa tata na mama na yo. Po ete o wume la tangu mulai na se ya tangu na oyo mokili tata Nzambe apesi yo. Totosa tata na mama. Tata na mama ezali kakate oyo aboti yo. Tata nyoso azali tata na yo, mama nyoso azali mama na yo. Soki moto apusani pene na yo azali kopesa yo conseil alingi yo. Azo kolukela yo mabete, aza kolukela yo bolamu. Kasi ezali na bamususu soki amoni ke parents azali kopesa ye conseil oyo aboti ye akoyoka ete. Azali kokene koyoke la toli ya bato bazali libanda. Toli oyo moto azali kopesa yo na libanda. Eske yango nde ekotinda yo na kotosa tata na mama na oba boti yo na kati na ndako. Mwana oyo atosa kate, tata na mama na ye bakopesa ka ye mukongo. Ata ozali na posa eloko nini bakopesa yo te pona nini yo otosa ka bango te. Opesa ka bango pasi na kati ya motema. Tata na mama na biso lelo. Tata Simo Kimbangu mama Mwilu. Bapesi biso mibeko oyo, balobi ete bana na ngai botosa mibeko oyo. Yango ekokomisa bino na mboka ilaka. Kasi ngai na yo tozali kozwa mibeko yango, toza kokakola yango. Tata Simo Kimbangu aza kopesa biso malako tangu nyoso. Papa lobaka kaka ndengu wana. Ata alobi bongo, ekosalama na yango te koleka kaka. Kasi to yebaka. Elaka pesa biso ekole kate. Ye alobi na biso ete nako sala likambo moko na kati na mokili nanu esalama te. Eske likambo yango ndenge tozali awa. Esi esalama, nanu esalami te. Toza kokende, muke muke. Bate yaki biso balobi na biso ete si tolongwe deja na baposo ya koko. Po balobi na biso soki ozali kokende na zandu. Omoni baposo ya koko. Ye ba ete. Osi okomi pembeni ya windi. Lelo yo balobi na biso na moteyo ya te kibiso moko na iyenga. Alobi na biso, tosi tokoti na kati ya zandu. Na kati ya zandu wana tokoti, zandu ezalaka na makambo ebele na kati. Yoko kene kosomba nini na kati ya zandu yoke iko kota. Eske, oo kene kosomba mibeko oyu ya kotosa baboti na yo. Toko kene pai baza ko peki sa ko sala eko bote. Toko te baza ko yiba yango ne okene ko somba. Nga ina yo mwana ya tata Simo Kimbangu to si to koti na kati ya zandu. Yo moko yeba kote nini yo ko kende. Kotosa ya mokolo ya yenga. Yango yo ko zana ngo makasi. To ya kotonga koloba matato li ya lokuta pona baninga. Yo moko pona. Mesa nini o yo kotele mena kuna na wenze pa itokomi. Toza la mayele. Matei ya ndenge na ndenge eko sopa na kaawa. Batei ya ndenge na ndenge baza kopesa biso ba example.
kasi yo mwana ya tata Simon Kimba uzala mayele. Baza kopesa o mayele, ekuta pe yo moko zala na mayele na yo. Kasi soki toza koyoka kaka, toza kolekisa. Libose pai tozali kokende, Nzambe akota la simate. Ya lobi nazali 1000 pats, atala kasimate, kaka liboso, aza kokende. Nyoso ya kokuta anangwa kopanza na liboso. Siko yo moko pona. Seke na kacha lingomba oyo zali koyoka mona pasi ya pamba. Lokola tozoya na kacha lingomba oyo, yaka kozwa eloko ya motu yoyo yela kina kati ya lingomba. Moko na moko akota awazana bits na ye. Mibeko balobi na biso toto sanyoso. Oyo to beteli sete na moko na lelo de toto sababoti na biso. Tata molimo mosantu para ya liboso. Pema oya che kati na yo. Ofute la kaya ngwata faktir te. Pona koto sa ye e komi pasi. Na ba rezo sosyo toza komona, ba choli pe payi. Maloba ya mabe, ba kamune biso tozo mona pona kota la rande yango wana. Zwa Bible na yo, zwa tangu, tana kata ba telefon to koma na ba Bible. Zwa tamwa tangu, ketika na tanga nanu atamu kanda oyo, ba tange libiso na kati ya iglizi. Ebele karandenge to koti, to yoke libo, etan to koma na bandako. Ba Bible na biso, ba papie na biso to komeli to tiki yango. Oko tanga te po zwa ta konesansi ya yo moko, to kobika ndenge nini. Mala munga ina yo, tata mama tokota kana esika oyo, mae bate ya kabiso, topo naka esika ya kochaka yango. Tole kisa kakaka pamba te, to ya kakaka teke ba mona kanga chaki dimanche, mukolo tata akokata mukano na ye. Ako tangi loba chaki dimanche nyoso oyo kota ka awa. Mibeko nyoso batanga kana esika oyo ya kosala yo rappel na yango. Yango wana ngai na yo tole kisakate. Toza koyoka kende kochana application. Oyo motei alobi na yo po ye moko tatanza memu taza kopesa biso oto koki kote na kozoya na yango mayele. Nde yango wana na mibeko to beteli kaka sete na mukanda wana na verset 16 na kati ya mukanda oyo ya Deuteronome 5. Kuna nde mobe 5e commandement. Oyo balobi na biso ete tosa tata na mama na yo po o wume na mikolo ebele na se ya tangu na mikolo o tata Nzambe asili kopesa na yo. Toleki bongo na mukanda oyo touti kotanga ya Yohani. Na mokande ya Yohani kuna touti kotanga, Yohani ye azalaki moyuda, azalaki moyekoli ya nkolo Yesu, ye akomaki mikanda mitano, akomaki mokande ya Yohani o touti kotanga, akomaki mokanda na Apokalipsi, akomi 1 Jean, 2 Jean na 3 Jean. Ndenge touti kotanga yango toyebi ete Yohani ye nde azalaki Moye koli ankolo Yesu oyo penza awumelaki makasi na sena tangu. Kuna na mokanda to uti kotanga, balobi na biso, nkolo Yesu azongi saki, nazali koloba na bino ya solo, mwana salaka eloko ya makasi, mwana salaka te na makasi na ye moko. Kasi asala ka makambo oyo amona ka epai ya tata na ye. Ba tata na ba mama tozali na feti ya bana ya banganga Nzambe. Bana ya banganga Nzambe ezali kaka bana ya ba pasteur te, bana ya ba selo te, bana ya ba longi te. Donc bana ya banganga Nzambe ndenge tofandi awa biso nyoso tozali bana ya banganga Nzambe. Nganga Nzambe na biso ya liboso ezali tata Simon Kimbangu. Biso nyoso ba kimbangiste tozali bana ya banganga Nzambe. Po okotala moto mosusu azali motei. Kasi pa, de, tata na ye to mama na ye na kati ya lingomba oyo azali te. Ayoki kaka na matei kaka aye kolanda tata Simon Kimbangu. Mosusu pe tata Simon Kimbangu ye moko abimeli ye.
vocation na ye donc ye moko ye a mimoni se pai na ye ke nzela wana yangote landa nzela na ngai to sa ko mona mingi ndenge ye moko tata molimo sa ta zali ko landa moko na moko biso to ye lelo to lebi ke tata simo kimbanga sali tata na biso yende azali tata ya liboso nganga nzambe ya liboso ezali papa simo kimbanga ye yo biso yo so bana to zali ko landa. Ezaleli nini tata na biso alingi. Tata Simo Kimbangu abombeli biso eloko te alobi ete kimbangisa yo okotambusa mokili. Okotambusa mokili na ezaleli nini? Na ezaleli oyo tata Simo Kimbangu azali kotinda biso. Kimbangisa azali moto ya kotyola te. Moto ya kotonga te, moto ya kofinga te, akolata kama bete, akoyokaka oyo Nzambe azali kotinda kati na ye. Toko lakisa na mokili bizaleli nini oyo tata na biso azali kotinda biso. Mukanda to wuti kotanga elobi na biso nini. Elobi na biso mwana asala kama kambu oyo amonaka epai ya baboti na ye. Ngai na yo, moboti na biso ezali tata molimo mosantu. Aza kotinda biso na nzela nini. Alobi na biso toto sa mibeko, toza labana ya bolingo pe misala. Apesi biso nkamba yelu selemi. Alobi na biso totonga yango. Soki totonga nkamba te pasi na biso eko sila te. Matei ya ndenge na ndenge ezali kopesa mela biso. Kasi yo mwana ya tata molimo mosantu. Lelo oyo le 15 novembre epesa meli biso. Balobi ete bakoko na biso bamona ki pasi na kati na lingomba oyo. Kasi benefisi nini bazwaki. Benefisi na bango ezali nde biso lelo oyo. Eske biso lelo oyo. Bakangi biso batoke na kinkole. Bakangi biso te. Tozali ko vivre librement na kati ya lingomba pe na kati ya mokili. Maye bakoko na biso bamoni na kipasi. Esengo na yango ezali pa na biso lelo. Eske bakoko na biso. Balongwe na bamboka oyo biso towuti baye na bamboka oyo. Esala meli bango ndenge wana te. Maye biso toza ko vivre lelo ezali nde lifuti ya bakoko na biso basalaki. Biso lelo toza ko landa bakoko ba parents na biso bayaki na nzela ya lingomba oyo kasi to lobi ba mosusu ba parents na bamba zaki na kati ya lingomba oyo te. Ye moko tata molimo mosantu akeyi ko benda ye. Pona kotalisa nini ete ye nde azali tata na biso nyonso. Malamu totosa oyo ye azali kotinda kati na biso. Biso to otambolisa mokili na ezaleli nini? Na ezaleli ya bolingo. Tozala batu ya kolingana. Totosa oyo yasa kotinda. Tozali batu teke tozala na kati ya bokabwani. Bate ya kabisa esika tovandi boye tozali na binyemi. Bongo baye o bakoya biso tokoteya. Biso to otambolisa mokili. Mokili yango batino na kati ya sosiete wana okende kotambolisa batu baza na kati ya sosiete. Okende koteya bango. Bizaleli tata ala kisa ki o ya kofinga. O bizaleli o tata na o ala kisi o ya malamu. Biso na yo, tozako yo katangu nuse tata molimo santa zako lobana biso ete. Nkolo Yesu, asala ki mai o tata na ye apesa ki ye. Tata Simo Kimbangu, asala ki o yo nkolo Yesu apesa ki ye. Batata mvuala, basala ki o tata Simo Kimbangu apesa ki ye. Apesa ki bango. Tata molimo mosantu tata Simo Kimbangu kiangani. Tango nyoso azo bombe la biso te, azo loba na biso polele. Ngai na kosala kaka oyo batata batike la ki ngai. Oyo batata batike la ki ye, yango pe biso lelo azo ko lakisa biso. Azako bombe la biso eloko te. Batata balobaki na biso to sala boye. Batata balobaki tozongisa kunzulu, ekufaki tozongisa yango. Batata balobaki pula ye, tozongisa yango. Batata balobaki fotozala na bato na biso moko. Batata balobaki fotozala na avion, totonga nkamba. Yango wana tata molimo mosantu azako yebisa biso yalobi. Ngana zana likambute. Oyo kaka batata batikela kingai. Yango wana kaka ngai nazali kosala. Biso pe, yede tata na biso molimo. Lokola yazo lakisa biso oyo batikela kiye. Biso pe tokotala oyo ye batikela kiye yango pe biso tokosala ni tokosala. Po yende mtu azo kwa kompanye biso.
Ya lobi ete bosa la sima nangai. Ye liboso, biso na sima. Moto moka za la liboso na ete. Sikoyo, oye batata ba sala ki yangu ya za kusala. Biso pe yango toko sala. Tosa na pesa ko kime la te. Oye batike la ke yangu ya so la kisa biso ke bosa la boy. Bozo nisa boy. Yango wana biso toko sala. Mwana asala kakaka oyo tata na ye. Alaki saki ye. Yango wana penga ina yo maloba. Wane soko wuta na mungongu na munoko na ye moko tata nzambe. Alobina biso ete. Ngai nazali kosala kaka o batata batike la ki ngai. Batata mvwala bakenda ki. Basi ba planifeki ki makamu na bango nyoso. Epa ibiso toko kende. Yo kotika la. Tala makambo osale la biso fo sala boy lingoma fo ezala boy batike la ki ye nyoso. Yango wana pe biso lelo toza ko sala oyo kaka tata molimo mosantu batike la ki ye yango ya zoko transmete epa ina biso biso pe to sala yango. Tale kaliboso na ye yende mutu azali na nyoso na maboko na ye ndenge alobi na biso ete bosa la kaka na sima na ngai toza la kaka na sima na ye oyo nyoso biso toko luka. Eza na maboko na ye moko po ete nyonso bamvwala batika ki na maboko na ye ndenge to wuti koloba ete nkolo Yesu asala ki ya tata nzambe oyo apesaka ye tata Simon Kimbangu asali ya nkolo Yesu batata mvwala basali ya tata Simon Kimbangu lelo papa Simon Kimbangu kiangani azali kosala oyo batata batikela ki ye biso pe tozali kaka na sima na ye tosala oyo ye azali kotinda kati na biso. Ata kotinda biso na kati ya bolingo. Toza la batu ya bolingo. To lingana. Po ete mokili. Eko ya epai na biso. Denge toko lo baka boye. Bato mususu basala kanango kaka dutu mokili. Yango eko ya kola na biso na ezaleli nini. To mi yebe na kabiso moko. Ezaleli nini o yo afishaka. Eske matei tata si moki mbanga za kotinda biso. Ezalibe ezaleli o yo la kisake. Sika yo vandaka. To change di ezaleli na biso. O tata na biso, azo tinda biso na nzela ya malamu. Azako tinda biso na nzela ya mabete. Bo bate la mibeko. Bo kenenda kanzamba tongo. Babonde liya bangonga. Apesi biso. Soare spirituel. Nyoso wana pona nini. Koluke la biso kaka lobiko. Azako luke la biso mabete. Azako prepare biso. Po ye muta yebi. Soare kofuta biso nini. Malamu ozala na musala. Soki musale ezali na ngote. Ou bien, tike pe ezalite, wana ye moko tata nzambe a yebi. Kasi nyoso wana soki ozali na yangongo nga epe sa meliyo, monana na sware. Elembo wana ezali mutu ya po na yu na ngayi. Ezali ko biki sabiso na makambo ebele, po kwa esantu wana. Po inini, eza rekomandasyon na ye. A yebe loko nini, achaku na oyo, azako prepare biso. To wazaki olobakaka, 5 mwa pa papa basali na nkamba. 5 mois et que ça la peine à biso soirée et que si la banda soirée banda te qui nous le lot de commune à 30 ans d'années soirée spirituelle et aussi la thé toujours continuer kaka ni n'y a la carte n'a une auto y habiter yango wana ya lobina biso bosa la kaka na simanangai biso bana ya banganga nzambe nganga nzambe na biso ali bosse ali tata Simon Kimbangu et ça kaka bana ba pasteur te bana ba selote bana ba longite. Biso no soto vani na kati ne sika oyo to sali bana ya banganga nzambe. Po ete tata Simon Kimbangu yene nganga nzambe ali boso biso bana to sako ulandeyi na sima. To sala kaka oyo ye azali kotinda kati na biso. Nde to leki bongo na mokanda ya suka oyo to wuti kotanga na mokanda na 1 Corinthiens na chapitre 15 na verset 38. Kuna balobi na biso. Boyi kampiko na mosala ya nkolo. Nyoso oyo musala tozali kosala na pasi o tozali komona na musala ya nkolo ekokende pamba te lifuti na yango ezali batata na ba mama lelo tozali na nsinsani ndenge bayebisaki biso misala ya nkamba ekofutaka biso oyo tozali komona ya mokili ekoleka balibina biso ke nyoso ezali pamba oto za komwana na kati na mokili. Mikoeleki papa Simon Kimbangu alobi
na moni ete bolembu esi ekoti na kati na misala. Masengeni ya mabeza liko kota, batu mingi balembi. Kasi misala ya yelu selemi, yangonde ekobiki sabiso. Bande konangai soki ozali na mbongo na yo, pesa na onsinsani. Tonga na yon kamba yelu selemi, lifuti na yangwe ezali. Oyo nyoso tozo mwana na kati ya mokili vanite. Mutu azali na mbongo na ebele. Aza kosala na yango na makambo ezanga na ngotina. Lelo soki akufi, bomengo wana nyoso yaba na eko bomba. Etika lina batu mususu pa kosepela na yango. Me yaba na kiko mwona pasi po azwa yango. Kasi oyo zo sala ya tata Nzambe. Nzambe azako komela yo na buku no ya bomoi. Mukolo wana ya suka, molimo na yo tango eko kende. Bako lakisa yo, papie na yo. Mukolo msusu na lobaka awa kaka na matei. Enero ya pamba, ya karts, ya mondimi. Toko kako futa ya ngote. Mutakufi awa na poto, kamba yelu selemi. Mutu wana na porta zoko kokota te. Pona nini? O sala ki na yo nyoso ya malamu. En euro ya pamba o kosomba baguette. Ta msusu pe mtu msusu aliaka ta msusu 3 baguette, 4 baguette pa tonda. Na en euro ya pamba o koki ko pesa yango te pona ko fute la carte na yo. Na porte ya yelu selemi o telengani. Yo za musika kuna na kamba me o telengani mo limono e ko kene kaka kuna. Toza na nzela mosusu akoleka te. Kaka na Yerusalemi. Mutu mosusu aza na mbongo na ye a preferi. Elamba wana ya talunga na monaki. Fona somba yango. Kasi tango kufi. Elamba wana bacheo ya ngote na nzoto. Elamba wana teza ya cher. Ocha wana nzoto no epesi ote merci te. Kensi na likambo ya tata Nzambe. Nzambe aza malamu. Tala sekra bombe libiso na nzela ya misala. Alobi misala oto salaka eko kende pamba te lifuti na ngwe ezali. Litomba nini mutu azwaka na musala oye asalaka. Musala to salaka oya tata Nzambe kenda pamba te. Nzambe emoka alobi na biso. Memba pana biso kolongwa na ndaku na yo kokende na eglise sika likambo na ezali ba pa wana tangi yango pe ezala salaire nango alobi na biso musala nyoso to sala ka ya tata Nzambe ezana lifuti totika na biso kolanda ba masengeni ya batu mutu wana ayebi ete akobika na yete pona ina likambo tata Nzambe. Ya kobika na itasana yepe na satana. Elongi na ya bimisara aya meme. Menkoi na kata motema. Pe ayebi identite na ye. Ngandenge na zabo ina ulonga na ngate. Alo na kooza na ngamo kote fona zala pena batu na nga pembeni. Batu wana yenda ye kovanda nde pembeni na yo. Pa koti so masenge ni amabe. Toza na ntintani. Ah. Ako lekisa yo kote eloko yo oyebisake na zana posa na somba eloko yo. Ye ako zwa yo kolekisa yo kaka nzela na kobi misambongo wana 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 iglisi. Te po somba eloko wana zana ngu posa. Bande kona rato za amayeli. Oyo za lakana ye na pembeni. Oyebi ye. Omona ka elongi na ye kasimote mana ye oyebi te. To mi pesa na biso na musale ya tata Nzambe. Yango eza na lifuti. Ya lobi musala nyoso to sala kana lingomba oyo. Atika la kana nyungwa mtu te. Afuta kabiso. Yango wana ngai na yo. Tomi sosola. Sacrifice oyo sala pona lingomba oyo. Tata Simo Kimbanga yebi ndenge ya kufuta lelo nango. Soki ti lelo oyo. Nanu omoni te. Oyo Nzambe se asaleli yo. Mukola osalela oyeba te.
tant on soupe na yote na bana na yo bola mu bana na obazali na yango eza sacrifice oyo sala na kata lingomba oyo ba sacrifice ba koko na biso ba sala yango lelo biso pe tozo zo tant on soupe grâce ya kokoma tana bamboka oyo pona nini ba mona ki passe na likambo ya tata Nzambe yango wana ngai na yo tokanga mitema te misala ya Yerusalemi ezo osenga yo nanga to cha maboko tango nyosa zo loba na biso to na retard ya 10 ans mu koloni ni papa ko loba na biso to komi na 9 ans ke ina ne koki to si to longoli ina ne to tika na 9 ans 10 ans wana ti le loba na banda ko yebisa biso ezali kaka malamu ngai na to si sacrifier to lia kaka nzeta bololo papa lokola yo loba kaka 10 ans wana lokole longwa kate ngai lelo na kangi o yanga yango na pesi totala na sima na ngoso ki Nzambe ya kosalela onini to mikaka ye o ya mikaka ye amona ka pe preuve na ye to salela tata Nzambe tango to sali na makasi tango za na bomoi ye bela ka osala tata Nzambe ozala makasi ozokota awo zoko yoka yo moko na matoi na yo ye ba kosalela tata Nzambe soki ovani na kati na ndaku na malaidi okomona mtu akoyate kote ya yo na kati ya ndaku akoyate okolanda yango na tele ebongo so oza na kati ya hopitali bakomemela yo eloko nini kuna na kati ya hopitali po ke olanda ta mate ya pamba yango wana ntango oza na yo makasi Nzambe apesi yo grace ozali kosala ye bakobonzela tata Nzambe po yango ekokende pamba te Nzambe na biso akomaka misala nyoso to sala kana kati ya lingomba oyo ifuti na yango ezali ye moko alobi na tikala kana nyongo ya mtu te banzembo eza koyemba matoza koyoka yango yango wana ngai na yo tata mama kimbangiste tozala misala to mipesa na biso na misala ya tata Nzambe yango nde eza na lifuti ya mokili vanite ekoleka ekopesa ope merci ata mkolo moko te nde ya mke tata Nzambe abongiselaki biso na mokolo na lelo tosilisi na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu amen totelema tobonda tobondela na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tata na biso zali na likolo kombo na weza na mosantu tika bokonzi na yo eya tika mokano na weza la manase pe na moko na likolo pesa biso lelo bilen na biso moko na mokolo limbisa biso nyongo na biso pe la moko biso tolimbisa kabango na nyongo na biso pe ke nisa biso na komeka mate kasi bikisa biso na mabe na yongo lunkembo lobiko na lobiko na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu amen tosengi nzembo bolingo bana a de bana botosa mibe o na tata bolingo misala na kolo shala bolingo Otengane masumu beko na tata bolinga misala na kolo na bolingo wanande tshala elo ngoboto sami beko na tata bolinga misala na kolo na bolingo boti kande masumu
Papa Simo Kimbangu Kiangani Oye. Papa Simo Kimbangu Kiangani Oye. Papa Simo Kimbangu Kiangani Oye. Wanda Belela, Wazola, Walemizola, Kaka e Kaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka e. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous sommes aujourd'hui le dimanche 17 novembre 2024. La prédication nous a été donnée par maman pasteur Nelly Dibungu. Maman, elle a lu dans les différents textes. Elle a commencé dans les livres de Psaume, chapitre 78, versets 1 à 4. Les commandements dans les livres de Deutéronome, chapitre 5, versets 1 à 21. Et ensuite, elle est passée dans les livres de Jean, l'évangile de Jean, chapitre 5, versets 19 à 20. Et enfin, dans les livres de 1 Corinthiens, chapitre 15, au verset 58. Avant de passer au communiqué, nous allons demander à maman vice-présidente générale chargée de l'administration et finances de l'AFKI, à maman niçoise, maman pasteur, maman Olekaliboso, pour ton intervention. Merci. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Ya solo ba maman na ba tata na kacha paroisse Saint-Denis. Na leka ki deja awa. Pambate na yaki na mission oyo tata mokonzabule asengaki na tina kozong sapulaye na lutendele. Na komaki awa banda le 19 septembre. Na tamboli ba paroisse, pe na tamboli pe na kati na ba ville mususu, na kene kuna pe na Belgique. Ya solo ba mama. Lelo soki na zongi na kati na paroisse ya Saint-Denis pona koyebisa ete ya liboso to pesi félicitations na musala ya liboso yo to uchi ko sala na lutendele na tina na relance papa asengaki to banda na ko sala toiture oya ndaku pona kolamba bilia ya basoso ya solo ba mama na niveau Europe nyoso to telemi to sali musala wana eleki kitoko na yango ba mama lelo soki na zongi na tina koloba ete objectif ya tata mokonja boule lokola to yoki na matei biso banso tozali awa tozali bakufi miso na kati na lingomba moto ayebi nzela oya kolakisa biso nzela ezali ye tata mokonja boule azali kosenga biso misala lokola tolangi na matea. Chapitre mama uti kopesa biso ya 1 Corinthiens chapitre 15 verset 58 malambo ba mama tolanda yango moto na moto to sala musala na ndenga azali kosengela biso ba mama moto ayebiti na nini ya kosalaka na kati ya processus ya tata mokonza bule oya sengi na biso ba mama tango na yaki alobaki boye maloba ya liboso etenga na komi presse na lingi musala ya lutendele ezonga noki pamba tenga na komi presse yami bale ba mama papa bakisi na biso boye alobi loba na ba mama nga na zali na control ya nyoso to lemba te na tina na musala ya lutendele ba mama bulembo ezali makasi na bisika nyoso na tamboli na yoki mituna ya ndenge na ndenge. Pe batata pe bazali kopoze ba question na ndenge nini. Me lutendele yango ebanda kiti. Mbongo oyo bateka ki basoso kindeki wapi. Tomona ki make nyoso wane kindeki wapi. Ba mama na yambi mituna. Na yango tolobi boye. Biso manso tokotanga na Colossiens 3. Na Colossiens chapitre 3 na verset 23. Pona ko complété tina ya misala balobi boye na kongo ya tata mwana pe molimo santo. Tout ce que vous faites, faites-le de bon cœur
comme pour le Seigneur et non pour les hommes. Yango bambama na mituna tozui. Moto nyoso akanisi alobi me tosombi bato etambolite sikoyo lutendele to bandaki ezongi lisusu ah tokopesa lisusu nini ah ba mama mususu kutu balobi tokopesa te tokataki ekateli ya 5 euros moto nyoso asomba pousse misato mine mitano constat ba mama na batata ezali amer moto moko akopesa kaka 5 euros. Ma maman devait y avoir poussé à 29 000 euros et quelques. Na bandi ba maman présidente nyoso. To sala ki réunion, to yebi, to zwa ki ba devi. Pe to kende ki kuna na kulumye et pa y wapi to lancer commande ya ba soso, ba paroisse nyoso ya Île-de-France ba la ki représente. Awa na Saint-Denis maman Zalaki, na Saint-Eux maman Zalaki, na Montreuil. To za ko sala ba démarche nyoso ensemble. Yangwana ba mama to ye pona koloba ete pour saint nani to atteindre objectif ya papa te nani mbongo ya ba poussin to pesi yango te mutunyoso oya ko salaka to salango na motema ya boboto na botema ya nzambe lokola na mateye ba lobi na biso to landa biyoka yokate ba mama na batata na ngai. Musala ya lingomba, tolobike biso nyoso, tozali bakufi miso. Yende ayebi nzela, yende motazali ko lakisa biso. Alobi nzale zali ko yaka na mokili. Malamu tolona tobokola. Nakacha kolona kobokola, ayebi nini azali ko senga pona biso. Malamu to yamba yangona yesengo ba mama. Faiblesse koti mingi, nakachi na musala. Ya solo ba mama nangai moko mama mwilu na 1921 tango atikela kina musala ba bundisa kipeye mingi. Liloba na ye zalaki boye. Me bino nyoso bozali koloba ngana zali mayele te na zali boye te. Me oya yebi esika tozali kokende oya yebi nzela azali koka. Bino bokolanda ye bokotosa ye bokotosa ye te. Mama mwilu alobinga na zalaki koka. Imekasia yebaki ke mikoloko ya lingombe kofungwama, lingombe kozala boye, nzambe atelisa ke makamonyoso papa simaki mbangu. Me bato ya mayele tango ba yaki babana kose pose ba question. Nde ba question wana biso na mikolo ya lelo tozali kose pose. Pona nini ba pousin ya liboso ekotaki ba soso wana ekendeki wapi? Mbongo wana ekendeki wapi? Make tomonaki, meke wapi? Ye mota yebi liboso. Est-ce que mutuna wana tokopesa ngwe pa ya papa? Ye mota zali ko laksa biso nzela. A yebi bien ke biso banso to bebi saki. Papa yebi na bulamu ke basoso bakufa ki puse kende ki bamba ke makambotu. Alobi siko to relance. Me ba question zali ebele ba mama. E pa imususu ngana tamboli tango na zali ko loba penza. Tata zo fongola ngai miso. Tata wana pe azwaki courage ya kotuna ngai ete. Mama yo lobi to zongisa ya liboso ekende ki wapi. Nga lobi papa mutuna wana na kondopesa ngwe pa ya papa. Papa muta yebi. Yende muta zali kotambusa biso. Yango na lobi biso panso to zali bakufi miso. Yende ayebi nzela. Ayebi ebandeli ayebi suka. Donc na yango kosomba ba poussin. To chenti nsanyi alini na mokolo ya misa to ba mama nyoso. Chaque présidente na paroisse na ye, sensibilisation makasi. Biso banso lokola mama lobito li anzete ya bololo na tina na misala. Oyo papa zali ko pesa biso. Ba poussin devi na biso to yebi yango. Na vendredi oye zako ya toko kende kulumye po na kosala commande, ko lance commande. Yango ne ba mama présente ba paroisse, ba mama nyoso to ye ba programme. Ndenge ba zongisi programme na ba paroisse, biso banso to landi na ba media. Ba zongisi ba kambo nyoso na kati na ba paroisse. Ezala na kati ya ngomba, ezala na ba association na ba mouvement makambo nyoso. Biso direction générale,
yangonde to lobi boye ba maman. Tokotale la bino na niveau ya ba paroisse ndenge nini tokotelema. Papa lobi décembre ekomate ba soso ekota. To lobi nini ba maman. To pesi bikateli. Maman présidente o ya paroisse à Saint-Denis ayebi ekateli to pesi. Pwete to sili sa programme oyo. To landa makambo mosusu oyo papa za nango posa. Ya lobi ke ya zali pressé. Alobi ayebi makambo nyoso azali na contrôle ya makambo nyoso. Ba mama to zali ko kende wapi? Ba tata ba mama to lambuka na pongi. Tango to sala ki pula ye ya liboso. Moto moko ko pesa 1000, ko pesa 500. Lokola to yoki awa. Misala ya nkamba. To li anjete ya bololo. Biso ba toto zui chance ya kuyaka na bamboka oyo. To yebi po na nini to zali awa. Yenda ko bomba kabiso. Ako pesa kabiso makambu nyoso. Yangone ba mama na ba tata na ngayo yezalaki na ngaye. Po na kusuki sana ko pesa lisese moko. Tata moko azui mwana na ye ba lobi ba kene ko tambola na mboka moko boy. Ba kene ki bukila na kacha zamba. Metango bango ba kebo kila batata na ba mama mbule beti ya makasi. Bango nyo ba poli tata na mwana poli ba bandi ko lenga penza mwayente. Batamboli ba lobi fotopema. Bazumo esika ba batami. Mena malili yo tozani lambate eloko moko te toko sala ndenge nini. Alors papa semboli miso kuna amonu milinga ezali ko bima quelque part. Alobi na mwana na ye, kende ni sika mulinge zali ko bima wana, kende ko senga lokoni ya moto, oya kanango, to bongisa moto pemeni awa, pote vraiment to longo la malili oyo. Mwana lobi ningeta papa, mwana siminze la kei. Ako mane sika moto za ko pela, akuchi tata moko afandi wana. Tata wana tanga moni ye azali na munoko. Me na matoi pe munoko. Mutu nenyo so munoko munoko. Ya lebi papa mbote na yo. Tata wana njimi mbote mwana. Tata nanga sengengana ya kuzwa moto pamba te. To yaki to polimbula. Vrema tozo kukate tozo lenga na malili. Yangwana lobina ya kuzwa lokonya moto. Biso peto sangisa moto. Tata wana lobina yeboi. Uwi mwana zwa moto. Alors mwana ati. Ningi abenda moto, azwa lukonya moto. Mbala moko minoko nyoso zalaki na mutu. Kuzwate. Awe lobi. Mwana bangi. Oh. Me, alobi nangana zwa moto. Me nalingina zwa. Lususu kwa kaye na mutu na ye. Kuzwate. Azongi. Tanga azongi, tata lobi mewapi moto. Ya lobi te papa. Tango na komi tata wana lobi na ngai na zwa. Me tango na lingi na zwa. Alo, minoko mususu baniko loba. Kozwate. Gana bangi na zwite. Tata na lobi zonga. Monoko na mutu ya mutu zalaka wapi. Owe zalaka na seya zolo. Oko kende. Tango yoko kende. Ako yebisa yo zwa. Oko landa monoko. Oyo elobina yo zwa. Oya bapeme ni wana. Kulanda yangote. Mwana lobina yo ki papa. Mwana zongi lisusu. Papa mbote. Na yiko zwa moto. Ya lobi zwa. Alon. Ache loboka ni. Batona siswa. Kozwate. Mwana kangi mutema. Azwi. Ake mwana longi pambate, alandi toli ya tatana ye, pe alandi monoko o ya liboso. Tatana ya lobi kolanda minoko ya pemeni te, ya mwende zako li kanakashi na lingomba siko ba tatana ba mama. Masengenya ya mabe. Ngayi na kosala te, yope kosala te. Mama mbogo ya pusanto sito pesa ki, toko pesa disusu te, pona nino lingyo pesa. Toko landa maloba ya tatama konza bule, ubiye toko landa ya nani. Minoko ya pemeni ezali banani. Batu ya masengenya ya mabe. Tosa la misala te. Totosa te. Lobiko na yo ezali pa ya nani. Moto na mayele na ye. Na sukisi na kumba tata mwana pe modimo santo. Amen.
Saint-Denis, oh yeah! Saint-Denis, oh yeah! Tokotonda, maloba, ya maman pasteur, na kombo ya tata, ya moana, pe tata monimo santo. Na kombo ya tata, ya moana, tata monimo santo.